Salut, salut à tous, bonjour, bonsoir, bon après-midi, bienvenue, c'est Esther, MMTV, j'espère que vous allez bien. Je suis très bien par la grâce de Dieu, en tout cas, mon suis vraiment bien, mais tellement la linga bino mingi, tellement bino pe bo mesana déjà na chaîne oyo. Oui, ça va bien, ce qui m'a cambrisé, tout koya, ce qui est à tes tout vandaka. Journal et l'eau, tout la lit, tout la mouke, tout mon émission Gabriel, tout mon pe Maxi Bondoé Kuna, tout moni, pourquoi boue kaka, tout mon ba publication, y a si là, na, ba bonbon na yi, na ébite. Ce qui est un bonbon, il y a grippe, et puis tu es un bonbon, ou il y a miquier, tu es un bonbon, et puis tu es quelle sorte, goût ni ni à bonbon, goût ya orange, pour ba joka koutou, hein, chingom, na kongo ba teka ba chingom, mon boui, ya ba boula miquier, paneza ba couleur verte, et à la ka rouge, et à la ca orange, pembe pezali, ou ba couleur wana. Mais bango ba binga bango ba bonbon. Alors, na katia ba bonbon, bonbon moko azuzanga. Yaya na bango azuzanga. Yaya azuzanga ki wapi. Yaya abungi. Sorry, yaya beli. Yaya aza empêchement, a vu empêchement plutôt. To yaya azongi nanda kwa baboti na ye. Avant na continuer bandeko, mungongo nangeza bien te. Franchement, mungongo eza bien te. Mais, nan sa yela bino nze mbukaka akapela mukye. Ya mama Sandra mbui. Pour te continuer vidéo, hein. Ça il a vu nos vidéos. Nzimbo. Bo c'est comme ngongo na ngate po écoute nga na grippe ma casse. Écoute nga pela na grippe. Mais ma comprendre te inspiration na kata vidéo oyo nzimbo ngo yelinga na mtu. Oya yebi ake ko continuer nzimbo oyo. Oyo pa yebi te kende ka ko luka. Sandra Mboyi na loboko ya tata na ye. Na loboko ya tata. Lokola mwana nyoso ya moke ata pasi ata esengo suka suka afanda na loboko ya tata na ye. Lokola mwana nyoso ya moke ata pasi ata esengo suka suka afanda na loboko ya tata na e. Bino bo kende ko kontine. Nzimbo na kati ya YouTube. Eko sala bien. Biso nyonso. Toyebi histoire. Ya sila bisalo. Na Linda. Place ebanda. N'est-ce pas la famille. Nebi saki bino. Na tuna ki bino pe motuna. Awa, ndeko jipe na SB Basilani. Linda akozala wapi. Eske, ako kontine na sila, to akozonga na bokeseni. Na moni batu ba reagir, ebele, ba komantere, ba katangezi, ba zalaka ba ingra. Linda za ingrate. Si la zan zetambila. Ingratitude dango ya Linda nengina yeba eza wapi. Mais, so ki lelo si la, azwa Linda chaye pembeni. Parce que amona ki ba kapasite o eza nakata Linda. Ba kapasite o eza nakata Linda. Na bango nyonso nde bazawana. Alicias,
Michu, yeko tumwa na dina na. Yasmin Lokwa. Tuki Naomi Lokwa. Na bango nyonso, nana leke Linda penza. Na kujui. Nana leke. Na yebi te, ha? Na yebi nangate bandiku. Bino boti kana ba komantea. Bino boloba. Bino boloba. Linda zala kiawa, akende kujue kote msusu. Sorry. Soki ake jue kote msusu. Tolingite. Tolingite na ba bombo na bisu. Me bombo iza na magazin. Bombo iza na magazin. Fu mutwa somba ngu. Tangu bino bo rekonetre ke baza ba bombo. Seke mutu fwa somba bango. Ko somba na sans ki. So mutu ana posa na bango. Ba obenga bomba kendo ko jouer. So ki si la za na problème na batu msu sa na rien à voir. Na carrière na bango. Si la deja se a tracé chemin. Si la se a sali carrière. Bango baza na nou. Hmm? Baza na carrière moulaye. Si la koki ko empêche carrière na bango te. Michu so ki a nganza miawa. Michu so ki a tikalia. Po aza na esika ko kende te. Poza na ene sika ko kende te bandeko. Ao kende wapi. Azonga kuna pa ya adin. Sara masela olinga. Sara masela olinga. Tofi wana msusu wana. A olinga. Aza na sika ko kende te. Se tout à fait normal. Akanga makaki sika mako na sila. Etan ou sila. Abimina baninga. Abimina linda te. Ela ki sinin. Ça montre ou ça prouve déjà que non, séparation est ça. Séparation est allé. Tant que biso toya kako lobana bino que non, yen ça ne va pas. Yen ça ne va pas. Boya kaka wana, bozo kosa, ezandenge na bino, e boye na boy. Misusu boya o loba kete, film et tournage singa ki yete. Oh! Mais comment yo sali osali casting o che bana nyonso me obosani mwana msusu panda ko yebi kete soit disant balobelina yo balingite bakenda ra kote msusu comment ba misusu o che bana casting et moko otiki siko pour ceux qui s'y la na linda baebani na bokesini grâce à film moko songolo ton pakala nde ba joie ba tourna à mona capacité à mona oyo eza kati na linda nde ya simba kai peut-être na loboko nde ya zwa kai lobikita tokende to travailler ensemble to travailler ensemble. Mais lelo oyo ce qui est aussi mbaté azana est libre ya ko sala vina ye ya ko kendika oyé singeli akeni po ezarte ka limba te ata gachbi bien vraiment na so gachbi pe ça fait longtemps gachbi ça fait longtemps injustice au bosale linda poani problème besoin ni problème nandeko jp besoin ni problème yangwana linda boy carte yangwana linda sale que to la mwesi ya zaza linda pa l'oubli elle s'en fout a ko forcé te a ok li la pété a luka pe ralité soki bobengi sope bobenga na bino ete etali nango kaka bino bolamba bolia bandeko aoya na ete aoya te
Velo bino bo manke linda. Ba bonbon na bison, ba manke bison. Ka ba bonbon. Bo surtout linda. Bo singi linda na façon moko ya osakana te. Bo finga ki linda na façon moko ya osakana te. Linda za charisme te, azana charisme te. Bisika seka. Aliko fongole la mtu nyeso minu. Boloba ki uwe sengela ki boloba. Pona linda kakuyo. Pona linda. Lelo avandi na kwena e. Linda na mishupe. Babande koyo kanatetsa. Linda na mishu zala ki benda bika moto ndi moto. Soki pe babande kowele la mobali. Sope babando wele la nini. Tuye biti. Me bando kufe la bino ka sese kuna. Bozo putana wuka abino na bino. Linda zana posa zala libre. Ana bezwe a construit carrière na ye. Libre ma tranquille ma. Muto ambete te. Muto achaye mulunge te. Muto achaye kaka te. Aza vraiment na bezwe a zala ne a l'aise. Et ça peut être belé au bas monitant bas monica Linda zate babandi ko se lamenter. Ah Linda vraiment ti atikali ka na bokeseni. Ah Linda atikali na bokeseni do bino moko bo reconnaître que te na makamba onion so ekweli biso so ki Linda le bia zwa décision a otikala ne na bokeseni do so ki azongi na bokeseni c'est que vraiment bo tcha souvina yena kakate, bo lobe la kaye susute, po azongye pa na bango. Azongye pa na bango, nanda kuna bango aza libre, soki esengeli abima, akobima. Soki amonike ate na lambi na sukoli basanye misala nyoswe sili, mwa po kwa o na beta ta tour, eh? Na kena o beta tour, ate na kwen, or beta. Tant to lo ba beko beta tour, so ba bengye quelque part, a kende ko jouer a ko kende po azana mutu moko te o ya ko ya ko sa eleba analyse ke to liko mona yo pa songolo te to wana bazabi nemi ya mams wana bazaba tu boye wana ba manka ka mams bino bozo kende kuna bozo kitisa bozo sala boye azana na mutu wana te o peut-être abandolo belisu auzala tuke donc auzala vraiment libre, libre, penza, yako construire carrière na ye. Ye wana, aza alez, au sala vi na ye, au sala makam na ye. Ye yo, avandi. Elongi na ye, eske zomo na nilongi o mutu aza na mawa. Elongi na ye, zomo na nilongi o mutu aza na problem. Non, aza na ye alez, franchement. Lezo, lezo. Pepele, pepele. Azana ya les, aosa makam na ye. Azo sala vraiment vi na ye. Ba bombo o bo tikali. Bo sala musala. Bo sala musala. Bo zala ki na yaya. Yaya zala ki na ye. Enfant adoptif. Yaya si koyo. Azongi chez les parents. Tolo bake yaya ya ki konje. Konje na ye sili azongi chez bango. Bino. Kende ko wane tikali. Bobando kutana aka na basen. Bukutani bojouwe. Bukutani bojouwe. Mbote mbote. Po. Bino moko ti bo pose. Bo saliba pose boy. Tan bo moni linda zate. Letu si reserte salibino biente. À part mama ki zodi so ya michu po ye penande nga kangi sila ye penazo la ye mtu ye abande ko luka affection ango penza affection di na abande ko pesa e donc yango sikoyo awazore ekipere azore ekipere
yango wana tonga monike mama soko tiki ngai soko bwaksi biso ngana kosuka wapi nga carrière ko beba nga carrière ko beba o bandoko kendo ko jua kapa ma chérie kuna o koma fia ba bagag pardon badia pardon donc bande ko ngai ngai na yebisa bino ke soki moto ezoko pela biso to yaka na biso to moni na kati ya réseaux sociaux pena ke moto epeli séparation ya sila na linda kot bakabwani pona nini bakabwani pona bokeseni ezali différence ezali bokeseni penza ezali ezali penza tomoni bokeseni ngo ya ngoyo différence ngo ya ngoyo différence en yango empêchement mon côté zoa makioté azaki empêché ote aza malade eza na ngoté babeti kande linda 12 po bayo kisi mte mapasi basala we singeli bango basala mais c'est des choses linda courage carrière yo moko tu déjà si otchela bango carrière na yo place yo uta place bazoyo na place yo komi si otchaki angwa tant ou moto bandai ko pela tant ou babenga ki yo ingrate ingratitude na yo envers si la komo ko yo kendo ko jouer pa mchope komo ko yo kendo ko jouer pa mchope yango boko vanda te Yaya. Bino bozu bo polisi ba carrière na bino ar nyoso ya nzoto bo polisi bo koni bo komi ba koni tata na ba koni mama bo bosani ke boza ba artiste bo lingi pe kaka linda a rejoindre bino a banda koloba ka ndeti bino linda pa koma koni mama non soki azala ki koni mama bino bo kanisi fali alinga ki azoye na clip tango fali azoye na clip Bino wana bo sepela ki. La notre, ya biso ye wana. World. Lelo bobo sani, hein? Kya sala ki fierté na bino. Lelo bobo sani. Bobo sani. Mais po linda kende pe ko sala clip wana. Eza ki na makasa si la te. Eza na makasa si la te. Eza ki ba kapasite na ye. Ba mona ke te ya o salango bien. Ye a ko kende nango kitoko. Rien à voir na sila bandeko. Rien à voir na sila. Mais, tant ou clip e bimi, bino nyonso. Ya biso ye wana. Bino kuna. Boye na boye. Kia di ki beni. Linda, prends ton lit, marche, fais ta vie, carrière na yo, continue ko sala msala na yo. Ba bombo ou pa ba bombo, ba joka ou pa ba joka, yaya yo, continue chemin na yo. Ba bombo, bombo isi laka. Mtoso ki afibi, bombo isi laka nango. Ata ba joka, mtoso ki alie, isa la ke mashwar pas, isa la ke minu pas. Kobino tango ba benga bino ba bombo seki ba zui onyo so ezalaki sikre ba bendi ba moni ki boza so utilité yango ba komi ko tsha bino alikar tango bino bozo pesa ka pe bato ba kombo boye ba ka ba signification kombo ezo landa bombo isilaka bombo mutu soki alie isilaka Ata so sombi bombo, nga linga bombo, bombo mo bwe bate kaka, eza na ba joka na kati. So sisi olia bombo, obani na oko lia, shingom. Ata shingom, min miko salo pasi. Lelo linda, kwa miko sala bino pasi, bombo. Ponini, bulie.
si la soeur est vraiment maman a kaboula raté. Maman a kaboula raté. Na moto nyon sezo le kanakata réseaux sociaux. Aza moto te fala sala. A kanga ba photo oh. A moto te fala kangangu. Po yebe ke batuba ya oloba. Batuba o chaka. Batuba o remarke. Batuba kukanisa. Ke pasa. Biombo kanyi soki micho azala kite na angwa linga kia chayika. Alicia speso kaza kine te mta nga chayika azana ite. Mais ce qui bozo tcha linda ka parce que bozo reconnaître que te yende yaya na bango yende yaya mais mama salini ni akabuli mama yemu kwa akabuli biso totala bino kaka lokola ndako ezozika eh to bandole la bino ka ba analyse. Tu vas nous dire quoi ya? Pourquoi la moi la nyonsa ya moke? Ata pasi ata esengo. Suka suka. Afanda na loboko ya tatana e. Linda ke kuvana na loboko ya tata. Linda zongi na inanda kwa babuti. Azala ki musika. Oh, nyoso azwa kibomengo nyoso. Asalili, asalili, asalili. Azongine kama boku pamba. Na yango wana, adesida saa nini, azonga nanda kwa babuti na ye. Eh. Papa zuwanga musali na yo. Zwanga imwana teo. Nasali yo mabe mingyo. Paseleke linga yo. Nakenda kimosika na yo. Omengo nanga inyoswe, nasilisi yango nambiase, nakomi kolia na bangulu, kulala kaka na bangulu, natalibo enga na lubi, nazo nganda kwa babote, natalibo enga na lubi, nazo nganda kwa babote nanga, ima o na ena yeswe, pwete na bika, pwete na bika. Linda zongi na yeo po asala nini a continuer carrière. Abonnez-vous massivement si Esther MM TV bo like bo partager bo commenter et ko sala biso vraiment kitoko mingi to lobi opération 23,000 abonnés ava fin du mois. Pour ça biso plaisir et ko sala vraiment kitoko mingi. Merci beaucoup naba remarque, merci naba suggestion, merci naba encouragement nabino. Ezo sala biso vraiment kitoko, bapel nabino vraiment zambalola apambola biso nyonso. Bandeko na ngai ezalaka nini? Hein? Ma famille. Nalobaki to s'abonner massivement na Congo Elikia télévision. Poku na pe to banda ko chauffer. To banda ko inaugurer to banda ko kotisa ba matière kuna sko bino bolinko s'abonete pona nini bolingi to teka chaîne bolingi to teka Congo Elikia non bo sa nga plaisir s'il vous plaît bo sa nga plaisir bo s'abonner pona massivement s'il vous plaît Esther MM TV na lingi bino mingi na lela bino ya deka to kutana na biso mbala sima. Na video mususu ki esmasia azongite. Oya tout samile bakubu limbisi. Oya sepeli na analyse. Partage la video. Oyo pe amonike apona nini. Biso to yaka koloba. O biso to zomona na kata réseaux sociaux. Parce que. Tango pe yindaka. Bazala kabato liboso. Ba wako loba. Mabe. Petetre. Nangambo. Mususu. Na yango wana biso to moni. En sa ne va pas. To moni injustice. Yasi la bisalo envers Linda. To ebite apinirye poka kakende ko jwe pa mouchopi. Point d'interrogation. Question mark. Donc restez branchés. Anabino to kotani mbala sima. Na video msusu na elema msusu. Peut-être ko kotanango. Lelo mardi na butu.
tout comme paye mes crédits. Donc, ça dépend. Je vous aime. On se retrouve. Souris. À la prochaine vidéo. Si Dieu le veut, des gros bisous à tout le monde. Bye bye.